Peuple congolais, Bokota, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, plus que grave, catastrophe, peuple congolais, le peuple de Dieu, Congo et Keina Maboko Bapaya, Bokoto, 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 l'air est grave, l'air a sonné, c'est le moment de la délivrance. Peuple congolais, Bakongolo, tout bozana France, Bana Paris, l'air est grave, l'air est grave, Bakongolais. Oui, Zali, moment de distraction, l'air est grave. L'air a sonné. C'est le moment de la repentance, c'est le moment de délivrance. Le peuple de Dieu, Mboka Zali dirigé na maboko na ba criminel. Na beleli lo kulu tulanga ya lo raso koko. Soki oti na kati ya pétrole na océan, kota libela HM. Yalora sokoko nde makambo, yalora sokoko, yende actualité, yalora sokoko nde kolo bitumba, yalora sokoko, kolo makambo, l'air est grave, l'air est grave. Bakongole bozana Suisse, Genève, Lausanne, Zurich, l'air est grave. Bakongole tout bozola nanga na Allemagne fédérale, bakongole bozana Belgique, na Bruxelles. Partout, ma Congolais, Bozana, Bruxelles, l'air est grave, l'air a sonné. C'est le moment de délivrance. Trop, c'est trop. Togo, Tikambo, Kana, Nivo, Anate, Bande, Konangai. Nous sommes humiliés. Nabakou, Chignon, Sona, tous les cas de figure. Bisso, ma Congolais, Toza, humilié. Toza, peuple, Toza, Nakate, esclavage. Ma Congolais, Bozola, Nangana, Londres. Nakata UK, na Grande-Bretagne, l'air est grave, Bokoto, Bokoto, l'air est grave. Ba Congolais ya Italie, ba Congolais ya Espagne, ba Congolais ya Norvège, Suède, Danemark, ba Congolais ya Canada, bino tout bozana Canada, na Montréal, Ottawa, partout bozana Canada, l'air est grave. Ba Congolais bozali nakata les États-Unis d'Amérique. Et pas à Kulutu Nangai, Papa Losso, Papa Losso aux États-Unis, l'air est grave. Willy Lindanda, na Lausanne, Willy Lindanda, l'air est grave, l'air est catastrophe. Ba Congolais, Bozola Nangai, na Chine, Brésil, Afrique du Sud, Inde, partout, ba Congolais, Bozola Nangai, Nazi, en Amérique, l'air est grave, l'air a sonné. C'est le moment de délivrance, peuple congolais. Togo ki koti kamboka na wa boite, peuple congolais. Na yebisabino moment de mobilisation. Ba congolais bozola nanga na Brazzaville, pointe noire. Ba congolais tout boza na Brazza, pointe noire. Gabon, Angola, na Luanda, et pas ya Laura Sokoko, hôtel de monnaie. Congolais Azali, les grands pétroliers, Yalora Sokoko, l'air est grave, ba Congolais Bozola Nangai, na Cameroun, na Kenya, Ouganda, Tanzanie, l'air est grave, l'air est grave. Yaidi Nazali en direct, Naza en direct, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. L'air est grave, bande Kunangai, ba Congolais, vous allez na Togo, Nigeria, Bénin, partout, comment? Partout en Afrique, na Beleli, Lokumu, Ezonga, et pas Tata Nzambe, Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, ba Koko Nanga, ba Benga Kie, Papa Nzakumba, Mungu Baba, Papa Nzapa, Papa A Congo, Mboka bakoko na biso ba defanda ki mboka wana ba belge ba salaka 80 ans peuple congolais tout kaka na sango ke Leopold II akataka bakoko na biso maboko
Tokufaka 10 millions de Congolais, pe bande konabiso le 4 janvier 1959, na meeting ya président Kasavu na Kasavu ya Bako, pe bato akamati ya vita na mikado, babimaka, babingana ka baberge. Mosalo nyoso bakoko na biso basalaki, makila nyoso oye supanaki, lelo ba Congolais na 21e siècle, tukabi Congo bana ya Bandundu, Bakongo, Katanga, Kasai, Sud Kivu, Nord Kivu, Équateur, Bakongo, Kinshasa, Kindoumaniema, Kisangani, Bandeko, Bakabi, Congo, Bakongole, Toteki, Congo, Kakaboi, Tondimito, Koma, Esclave, Tondimito, Kotara, Badistration, Bomona, Niveau, Yamona, Etienne, Tisekedi, Chilolo, Alias, Chikololo, Le Corbeau, Renard, un vaurien bourrique de naissance, grand bandit de grand chemin, race de vipère, bon mon anéga ndiminae, asa l'alliance, naba Moseveni, naba Kagame, merci na Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo, merci na Papa Kimbango, notre prophète, Pesa Biso, deuxième chance, Mvuluzi, Yozala ki Moutinda, Minyama Beliwana, Nzamba kitisaka ya opamba anate, omoni pasi na ba prizo ya Buma, ba prizo Ndolo, na omoni pasi na Katanga, 30 ya prizo Papa Kimbangu, bomona lelo, peple kongole, tuimilie makila ya Kimbangu, tuimilie makila ya President Kasavubu, tuimilie makila ya Patrice Emery Lumbumba, makila ya Alain Moloto, Papa Alain, Papa Alain, alubaki to Papa Bango, lelo waya mbazaku Papa Bango, makila ya Rosimu Kenichi Manga, makila le diaspora le plus courageux, Arma Tungulu, makila ya Bakanja Anwarite, makila ya président Maréchal Mobutu, oya sakrifia ki bojen na e, kusagisa bandeko ya Kasai Oriental na Kasai Occidental, kusagisa bandeko ya Bandundu na Bakongo, bandeko ya Sud Kivu, Nord Kivu, Kisangani, Kindu, bandeko ya Bandundu, ya Katanga, pe Équateur ya Kinshasa, bomona unité oyo Mobutu alobaki tata bo moko, mama bo moko, lelo, moto lokola Félix Tshilolo bobemi naku, ba général Etumba oyo, général Etula ya ba général, général Etula, o lelo azali Etula ya ba Etula, o lelo bazo zila ba poste ba tseya, ministre de défense ya teki Congo, ba général Kalumo kene bozalaka bandoki, ba général Kalumo ndoki ya bandoki, général Olenga, ba général Kanyama bango tu bazane bele bele, na o na ebi non na ebi te ba Olenga, bota la propre fils ya mboka wana, ba militaire, nde ba tiaka kimia na kata mboka, lelo ba militaire, ba sali accompagnement, pour soutenir le Rwandais, peuple congolais, l'air est grave, l'air est grave, l'air est catastrophe. Yalora Sokoko Mboka Nayo et Kei, Yalora Sokoko, Oza millionnaire, Oza Nabambongo, Bimisa Mbongo Naba Moyen, to soutenir général Yakotumba Yalora Sokoko, depuis Tobandaki, général Yakotumba, Abunda Bitumba Oyo, Abunda parce qu'Azali déterminé à Laura Sokoko, HM, Hôtel de Monnaie, l'air est grave, l'air est grave, ma Congolais, Mboka et Koti, na pitopal, tango na zolo ba Bokota, Bokota, Ezali théâtre, Bokota, Bokota, Ezali, et réalité, ya film, ndenge dimanche, Mboka na biso e komi, Mboka e komi na liwa, bande kuna Kasai bakufi, bande kuna Yumbi Jatini Ngobi la kufi, pe bakongole bozo kontine na théâtre, bakongole bozo kontine na distraction, tokubenga bino na ba marche, na ba sitting, na ba makamebele, bozo prefere bo vana na ba nganda, bo lia ba taba, bozo prefere bo kene na ba théâtre, mabele na bino France, Belgique, Angleterre, États-Unis, ezambo kanabiso te, to mobilize bandeko baza na Congo na Kinshasa, to sauve Félix Tshilolo ateki Congo. Tshilolo ateki Congo, Félix
Chilolo ateti Congo bande konangai. Il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Oh! Peuple congolais, obi ke na leli, na zo lela, ezo dépassé ngai, nengeri ni biso ba congolais, ba zaïrois, ba toalukumu, toko ki koti ka bourrit, oyo illettré, vagabond, criminel, assassin, mon Etienne Tshisekedi, oya boma Etienne Tshisekedi. Félix et Tshilolo na mama na e Marthe ba etoufa Tshisekedi na kousé na hôpital ba bomaye na docteur Ilunga oyo azalaki otoki ko démissionner Etienne Tshisekedi ba bomaye ba ndeko ya Kasai moto ya boma Tshisekedi wa mulumbu ezali mama Marthe na Félix et Tshilolo. Histoire vraie, peuple congolais, tata na ngaki ko koufa te. Tata la zala ki makasi, ba, Félix, na mama na ye ba yokani, babo ma Etienne Tshisekedi, yangomona atindika ki Sami Badibanga, atindika ki Bruno Tshibala, ngonge kokia ko beta shit ya sima, andimi ako ma figiran, ya filmo ya zako maîtrise te. Est-ce que peuple congolais bozo comprendre di maswa bitumba, bande kubana inikin, bana ya inikin, ISA, ISC, ya hona lobi, ma fille bien aimée, Claudine Diasuka, yona Tresimbelenge, bonzo a filme, oyo, ezali ba message yona yoko pesa ya bombe, na pesi bombe anatomiki, lelo na zo pesa bombe, Claudine Diasuka na Tresimbelenge, na Papi Gen, tolo be la vie, John Image, bozwa ba siti bokeseni, bozwa mesajo ya lelo, o ezali suka na bombe, bokoto lere grap. Peuple congolais, Félix et Tshilolo, na banina nano na Félix et Tshilolo. Félix et Tshilolo ake na Tanzanie, akomi na Tanzanie, alobi ponaye, Rwanda na Uganda bana droit ku profiter na richesse ya Congo. Oke ba Rwanda na ba Uganda ba kota kana 1997 soutenu par Tony Blair, soutenu par Bill Clinton, ba to ba s'installa na mboka na biso ba touch oyo ba botoli ba milembo wana ba kota na ndela ba nyamulenga ezali montagne ngombo ezalaka na Bukavu na kuna na est ya Congo, village ya Batutsi ezalaka na Congo te. Lelo tokomi na Bambororo, tokomi na Batebelebele, Bambororo batashamo bakota babengana bakoko na biso si kote ya Ozai ya Kisangani ba recupera espace ya munene. Ba recupera espace ya munene ya ngwano moni merci na bandeko ya ba mai. Peuple congolais, si bozo mona makambo li seki, bozo continue théâtre, bozo continue distraction, général ya kotumba bravo, elongona bandeko tu ya ba mai. Basala ki renyo ba sangani bango nyoso. Ba Rwande na ba Félix ba okani ba koti sa ba biloko na ba arme ba koti sa ba minduki na ba saki alos made sura makamebele po ba luka ba pesa bandeko na wango ba nyamulenga ba basala autodefense. Félix et Tshilolo apesi Kagame Antonov ya ba minduki po na ba pesi ba nyamulenga. Félix aza kobate la Ruberwa, Moïse Mwangabu, Deo Mwarungiza, ba Vital Kamerhe wana, peuple congolais na yebite, na lobana monokonini, po peuple ya comprendre, na lobana monokonini, peuple congolais wa serie, bande konabiso a Kasai oriental, na Kasai occidental, nde konabino Félix et Tshilolo, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Félix Abi Kagame, officiel, parce que
ba Rwanda bazoka ba richesse Congo ndenge na ebisibino Saidi leke mo 7 azoka oro ya kilomoto bino moko pe bomulandewa ba otoka au moins 4 15 5 15 ya ya ba lengo ya or ya familia Felix Chilolo ba otoka ngaye na ba or soki na Suisse soki na France soki na frontière nini peuple congolais est-ce que tous a peuple. Est-ce que tous abattent vraiment ba congolais et ba congolais? Est-ce que tous abattent vraiment Zambi Nangai? Zambi, qu'est-ce que se passe? Qu'est-ce que se passe dans mitou ya ba congolais? Qu'est-ce que se passe? Bolingi nini, peuple congolais, bolingi nini, mabele salibino nini? Pourquoi vous abandonnez mboka nenge wana, peuple congolais? Félix auti na Angola auti kokumisa deva président Lorenzo deva président Sassou Nguesso auti kumile le sous président ya Angola Lorenzo na président Sassou alobi ba grand homme d'état o baza inspiré o baza n'expérience Kagame na Museveni Félix Tufina yo zoba zoba monoko mai mai mutu munene lokola carrosseria city train Félix Tshilolo Tshilolo bana kisasa bande kunanga ya Kinshasa bana inikin isa est-ce que beaucoup de mutu andenge wana a diriger mboka zo contrôler rien yazana ka pona ba tapi pona ba renouana Kagame aza père spirituel nae Museveni aza père spirituel nae bango de bazaba ba grand homme d'état bazana a Félix Tshilolo obosani 12 millions de morts obosani affrontement ya Kagame na Museveni na Kisangani guerre à 6 jours des armées étrangères babunda na Kisangani bande konabilis ah zambe nangai zambe nangai. Ah, ma Congolais, non. Ah, Nzambe Nangai. Ah. Ah. Ah, Nzambe Nangai, Nzambe Nangai, Nzambe Nangai. Ya Laura Sokoko, Bozotika, Bozotika. Félix a sakana na mabele oyo, mabele ya motuya, Félix a kumisi Kagame, a kumisi Museveni, a kumisi Bango, alobi Bango de bazaba grand, ya Afrique centrale, Bango de ba père spirituel na ye, Félix o kokufa mabe, nego vani na sele, oyebi moto a tongara selete o kokuta la na maréchal Mobutu. Mobutu maréchal bimela ndoki ya mwana mobalo mutu munene libumu molai lokola libumu ya ngubu libumu ya cheval ah Nzambe Nangai Nzambe Nangai Nzambe Nangai peuple congolais toteki mboka kaka boye peuple congolais toteki Congo kaka boye mabelane salibiso nini ba congolais. Pona nini boye kotika grand humiliation peuple congolais bande kunanga ya Kasai bana bandundu bana ba Congo bana Équateur bana ya Bukavu Goma Kisangani Kindu Maniema ba Congo Katanga boteki mboka kaka boye boteki mboka likolo ya distraction Congo ekeyi kaka boye peuple congolais. Parlement na maboko Janine Mabunda. Motatie Janine Mabunda wana ezali kanambi. Bati de pes. Boka pe soniko. Boka soniko. Pona nini bino bande kuna biso a Kasai ozo souteni Félix. Boka na son. Boka ne bozala ka nebo bozaba traître na nivoyo. Nzoka ne bozaba ndoki boye. Bobota mana mite mamabe. Ba Congolais ba sali bino nini bande kuna biso a Kasai ya village ya Félix Tshilolo. Pona nini bozaba ndoki boye. Pona nini kindoki ya moi boye. P
peuple congolais, bana bandundu, bana ba Congo, bana Équateur, Kisangani, Goma, bobima, bonzo bambe, bobima, libanda, bo se défendre, bobengana Félix et Tshilolo, il contrôle rien, il maîtrise rien, il dirige rien, l'air est grave, catastrophe, l'air a sonné, parlement, nanaza mukundia parlement, et c'est mon doigt, il dépèse. Nanaza mukundi ya sena bo pesa nga réponse ba etali ba IDPS ba tribaliste ba tribal ba tribal ba ndoki ya Congo o toza ko soutenir Félix Tshilolo boko kufa viva pe boza ko kufa ndenge boza sena ya Félix est-ce que sena wana Alexis Thambwe Mambo mutati wana Tshilolo ba gouverneur Jantini Ngobila na bato bazo protéger Jantini Ngobila o ya bomi 890 personnes batande la bino bato bakufi 800 bala tsa bino mabulu a fausse commune plus de 50 fausses communes mabulu 50 o Jantini Ngobila asali mosala ya munene na bandundu lelo ba pesi récompense ba kabele mwasi ya ba tuchi mwasi na yo anazali tuchi peuple congolais mwasi ya Jantini Ngobila leki ya Ruberwa o ya metisi ona bozo mona mama na nzambe na ngai peuple congolais jusqu'à quand boko comprendre que l'air est grave. L'air est catastrophe, l'air est grave, l'air a sonné, peuple congolais. Boza peuple yandenge nini, bolingi nini, nalobana monoko nini, pobo comprendre. Est-ce que makambo ngana zo mona, makambo ngana zo vivre, est-ce que yo, na ye kuna, bozo vivre yango, bande konangai, bosali nini. Na 21e siècle, ba botoli biso mabele. Peuple congolais, bon mona na ebisimino, même ba bukumese ya 24 communes. Ba pesa ki, idepesi so ba programme, misa tapama, ba boi bango ba zwa yango. Peuple congolais, est-ce que to vivre na quelle nation? Quel bouzoba, quel peuple, quel sort de peuple, na 21e siècle? Tolingi nini, bolingi nini, nakata mabele ya Congo. Yangwana peuple congolais, Félix azako kontrole rien. Félix akope sabino eloko mokote, kanambe wana zo pompe petrole la mwana na maboko na ye. Richesse tu ya Congo, Jekamine, Miba, tout content. Félix a été consigné par contrat à 5 ans na Kagame, Kagame Ngezana, pour un contrat na Bissoué Bima. Il fait cacher à Rwanda. Félix a dit que Rwanda a une richesse, il a encore deuxième aéroport international africain, 50 km na Kigali. Bon, mon niveau ya moto, peuple congolais. Batouana ba botama bandoki ba dekoya IDPS bandoki vengeance yango ekolo mabe na lobi na bakasa nyonso te me majorité tozo buna na bango na ba Facebook na ba bozali bandoki bozira bomona gouvernement na bango ezobima awa ya occupation. Bokomona majorité ya ba ministre ekozala kaka ya kanambe peuple congolais o tu bozomona manœuvre ya kumela bozila na bino eloko mokote bokozwa eloko mokote na kati kuna peuple congolais l'air est grave l'air a sonné ya lora sokoko na zozila soutien na yo totindela général ya Kotumba na ebikoza na Angola toza na déplacement mais soko zongi ya lora sokoko na benga yo pona
toko kakosolola na général ya kutumbazwa ba moyen bazana ba militaire kuni feto renforcer bango po bitumba ya solo e banda bitumba ya mabele na élection 2006 mindele baninga kite Jean-Pierre Mbemba leka ba boy penda la motema moko babi to pied na noté to sane na lo côté ya Jean-Pierre Mbemba lobaki jab c'était inacceptable ba ekozwa etenne Tshisekedi alobi bolu kila ye mwana na peti Rwande boli kote ye bo memela ye yango mama Marte na Felix Tshisekedi Tshilolo bakanga Tshisekedi 3 jours na chambre tata na kolia te komela maite 3 jours peuple kongone na zoe msabino mama Marte na Felix Tshilolo bakanga ka Tshisekedi na kata ndako 3 jours Mama Marta Lungo la kati sekedi deja na IDPS. Azali complice munene lelo meme na limete wana limete zalagi na stabilite ya kura depuis mama na koti wana limete komi molili ye moka zusu kombe de 1000 watts bata limete babenga babibo ketu wambo tozo comprendre te depuis mama ya ndoki azongi awa Kura na limete kako kata na batiki kake pa na ye. Kura izako salema 24 si 24 heures. Quel sorte ya fami. Quel sorte. Ya wana pepe kongole. Bozi la eloko mokote. Epa ya fami ya Tshisekedi. Ateki na ye kongo. Akope sabino eloko mokote. Bate mwa prince. Ah! Est-ce que prince moko mibale na Kinshasa bataka coudron ya wande Congo peuple ndenge nini peuple congolais ya ba émotion peuple moko na évité ndenge na kuki koloba tolongwe la première point deuxième point Vital Kamerhe alias Caméléon bato ya INC ya parti ya Burundi oyo originaux ya Burundi azali Rwanda Vital Kamerhe azalaka congolais te Vital Kamerhe azali rwandais Vital Kamerhe azali congolais te peuple congolais Vital Kamerhe azali rwandais bande kwa INC babi papa wayambo zwa message oyo merci nande koyo bande ko babenga kingami bale ya INC Oto solona na bango na WhatsApp merci na message oyo bo pesin babi wayambo mate ye grave Vital Kamerhe azali maladi ya mabe omoni mwasi ya Jose Makila yokozuna oyo ba oto tike mutakala wana oyo alibumu molai lokola ngubu ameli zema komi na zemi alingabo tapembe na mai Jose Makila yokozuna mwasi na yazali rwandaise leki ya Vital Kamerhe Vital Kamerhe abimana leki na ye wana aza maladi Kamerhe pa aza maladi ya mabe Kamerhe azo bimana ba musicien wana abimana musicien moko boy na sima akumisa musicien na pide musala na ye kulala bana mibali Kamerhe akota misala ya mabe meme na immeuble o mama ya bana na ye mama ya bana na ye azali congolaise papa na bango azalaka a l'époque gouverneur na tango ya Mobutu Vital Kamerhe ateka meme belevage zamba ya mwasi na sisa bazalaki Vital Kamerhe ava koma na makamba Felix Tshilolo azalaki na 26 villa na ville ya Kinshasa azalaki na 26 villa bandako 26 Vital Kamerhe ateka nyoso abotoli akosi makambo ya mama bana na ye tangu mama bana na ye wana babota ne bana soki misato soki mine mama bana na ye wana bana bautai kusisa class bana ya Kamerhe bautai kusisa class Kamerhe bengi si mwana na yeke aya kusala na musala daleta musala o mwana ya Kamerhe alingaka sala apese yango sura ya mwana ya jibe
toza na moma ya vérité to bomba te. Mwana ya Vital Kamerhe abimaka na mwana ya JB Suraya Jaberder po na nino ko sacrifier bana na mi balé ya basi likolo ya mbongo. JB Mpiana Amida Amida Zezabel oya tangi mibali na mibali kwa bimina didi kinwa na bimina bokula kala biso moko na braza abimina ba mibali bele bele Amida zui mwana na ye Suraya apesi na maboko ya mwana ya Vital Kamerhe mwana